mama bozali au mondial na bino international mokili mobimba veut dire ma kulut na wana ba faire o to akaka ko solola communauté to akaka ko longola banti valeur otozaki na ngolobi ngai na yo pour communauté kende liboso yango to baka to simba bokebi to za la scotché branché cimenté na la joie de vivre TV makambo ezali surtout makambo ezali makambo ezali kafu yango na profiter apena saluer ba homme femme civilisé à maman jika bébé parce que mon senza zate bato balbaki bakolekate awa bonzambe. Et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là il y a Dieu dedans ou inspiration divine. Ça bande konanga lelo ma mondial eko bete la bino suite to ba to tana jika bébé à TV mais to tyango ka ana la joie de vivre TV suite ya mwana oyo to yaki kolobela ye mwana oyo mama na ye propre a sacrifié ye pona libala bande kotoza na live na biso kala mingi te na 18h30 ou bien na 18h ou bien na 17h30 toza na live na biso kala mingi te tozo kota na live na biso ya kafu bande kotozo ya koloba makambo ba mama tozo ya kotiana boyebi toyeba makambo ebele bande konanga bande ko basi pe mibali mama a sacrifié mwana pona libala oyo boyokaki oyo batala kite botala yango titre nango ezali wana na komaki titre nango soki bokotala kaka na la joie de vivre TV na bomona fille moko boye jeune fille moko boye chelo boko na litama yango wana nde oyo ngai natindelaki bino na so na komaki titre nango ezali mwana ya etike na komaki mwana ya etike na frère na yo eza somo na frère na yo bon tamusuna komema bena komi mwana etike eza le 21er mois 2021 comme ça talango kana la joie de vivre TV okomona yango bandeko na komaki mwana ya etike okomona suite ya mwana etike oazana ba parents. Pour ne pas résumer, dès qu'on a besoin moi c'est avant que papa naie, moi c'est papa naie traité qui comme moi naie propre. Donc bakabola ki babota bana mibale mama na bango abanda ki koboya kozonga libala po basala ki echibaou côté ya kenda ki dekona ki alors soka zonga ki libala catastrophe ngaki salima mais atikala kina mwana na lekina ya mobali papa na ye akendaki na oyo ya mwasi petan bakende kuna papa na mo penzamba sungi afana ye pepa mama kulutu pa ya papa kulutu mwasi siko ya papa kulutu ani okolaki ale papa na bango aye a récupérer ye et pas ya grand frère donc waza papa kulutu andi kwa mso mwasi akomi kovanda na ndeko na mso mwasi ndaku moko ye na papa na ye ba mesana na papa na ye mabeti na malamu papa na yazwa mwasi ya kite facile pona ye mais mwasi wana lambaki alempaki bakomaki bondeko na mwasi wana botaki mwana moko ya mobali en tout cas azwa ki frère na ye mabande ko lela kaka ndeko nanga ya mobali to botami tata mo mama ko azepa mama na sona ko mone mkonini tango avanda kuna e papa na bango ti azokola mama na bango amona ekaka 3 fois alors papa na bango ayaka kokufa liwa moko ya pasi batikala kana mwasi ya papa na bango pe ba difficulté et sala ki ayaka ko voyager atiki bango na lupangu oyo ya famille na lupangu ya famille alobi bokengela mwana ya mobali nanga na mwana nanga toka banyokola ki bango yo moko ebika bandeko et sala ki akima lisusu akele koluka mama na ye propre mama na ya lobi etumba ekote to bandi penza lisolo na biso mama na bango lobi etumba yo ya koyela ngai ngana sita boti bana nga misatu na poa na libala na nga na lingi motote na libala na ngai donc ngaka nde na vanda bana nga misatu na bana nga misatu na lingi kakate ankake mami ndondo na boyi kende kuna zonga epa ya papa na yo papa na okuna sa kufi etalinga ite luka bande ko papa na bi mama na kokende wapi mama zwanga ya alors mama na bango esala ki epe kote muso raisonnable bina saleka boy bonne mwana ni moko mwasi na saleka ka bonne akenda kotika baleki ne misato na bota na classe peke na kotika bango soki na ba prière soki wapi mbala moko nde azwaki mwa faveur avandaki wana na londa kwa mama na bango siko mama na bango azaki na fi moko bwa uta mboka fi wana azaki lokwa muta musala sela ba musala mama na bango atombola ka kutu fi wana koleka e fi wana impoli a dénigraka ye na suka nde siko lekina mobali alobi yaya ngakutu ababoma nga banzala abinene alobi ngakutu ababoma ye na lekina ye bakutana ka première fois ka depuis bakabona ka ye 5 ans
je pense leki na ye 2 ans bayaki kokutana kaka na liwa ya papa na bango mpo mama na bango ayaki ntango papa akufaki balobi ke mwana ye mwana mwasi wana jeune fille wana aye kobeta biso mpo aza jeune fille moto aobeta lisolo jeune fille oyo ayekobeta biso solo alobi balesaki ye soso ya chiba oyo balobi yo kookende mpa mama na bino boye te mpo mama na dekonaki na libala alors na lebemba papa na bango elali wana basaleli ye soso soki balumba ya bakishi basaleli ye wana alie na balumbalumba bablie soso mobimba ye moko nde basalaki baceremonie aye kokende mpa ya mama na bango balongoli ye na bikelakela nde ayakokeli mpa mama na bango apres ayaka kokima bandeko ndenge azalaki wana mosani kaka ata mosu aki kotala mpe leki oyo papa na bango abotaki mama na bango asimbaki bango bia mama bango mpe azalaki jeune oyo mwasi papa bango aki koluka na ngola omona soki azwi mwa ndambo ake amemeli leki na ye wana bake batali ye mwana papa na bango ye na leki na ye bazolela balobi nde toza boye biso mpe toza mal à l'aise ye patikala na lupango na bango abi yaya kobosana nga te apito kobosana yo te leki na nga mwasi ntango papa bango akufa ayebisaka eke yo mokumba ya famille ayebaki te po pa monga bengaki mwa ndambo alobi simba baleki na yo nyonso mibale bandeko epa ya mama na bango aliaka te mama na bango akolamba boye asali lokwa atindi ye biloko wana apesi baleki ne misato akopesa leki na ye wana biloko ya mokie leki ne alala aliaka bien te mwana asali lokola malnutrition soko malnutrition wana esali mwana komi lokwa libumu ekomi ovimba omoni bano ya conchecor ya kwashe babenga oni kwashecor donc mwana akomi kovimba libumu akomi kovimba libumu kingo do mwana ase donc azalaki boga mpo bango babota bango bapembe mwana donc akomi kokoma teinture moko lokola basuki rouge donc mwana moso otali obika malnutrition donc azolia malamu te mama na bango alingi te alobi daye kutu papa oyo alingi bino awa te botika vi nanga tranquille mama ta mosusu fi wana mosusu sikoyo ye jeune fille na biso ayeli biso lisolo azo remarqué que mwana wana ya mboka azobima na papa na bango na beau-père ayeko sapima na bango api mama ye nazomona mwana oyo azobima excuse na beau-père mama na bango abikanga mbanga na yo ndengo ye apoko oza mayele na classe nasongisi yo classe akendaka na bauniforme akala alobi soki kaka ozwi diplôme d'état nga na kobengano awa naza na besoin abokola bana mikolo te o naa na besoin te na yebisa ko deja lukaka endroit na yo ya kokende soko kozwa mobali na 16 ans zwa soko tala mama aboti ye soko abandi kotuna oyo mama na ngato nini bandeko lokola pa koma ikokoma na âge ya puberté abandaki deya kokola lokola azalaki na balade ya azalaki na mayele na classe akomi osala bakamani badevoir omona ye moko aleki pa kamarani abi mama ejika na olamuka na ntongo nayebiki bakamani na wana bamelaka ti na okosaka naye kozwa yo tokende kasi omona viens on va déjeuner lokola nasala bango badevoir omona nameli ti omona komela ti pene na lokoso nalipa omona ata mosu lipa boye na bombi namemeli leki na ngai toke kokabola alobi kaka ndenge omona ekosila kaka tosisi classe ndefu nazorepa biso na okangamaka na mwana moko akodalaki mwa gentil sikoyo yaki kopesanga mwana azalaka gentil nazali tokende mpo abino nasala devoir wana omoni fo totangaka bamama na bango baosepela nanga mwana opena bazosala devoir mona bukula bwa nseke ye na profite na kolia nalobi na kamara nanga tilanga ata na bole mokie kamara nanga sa yebaki aza mokolo ndako te omona kotilanga na mwa bole alobi nanga kaka zwa meme pa na bino mona na memeli leki nanga tovandi na kuona ata mosu tofungoli mwa kwanga ata mosu topesanga mwa 100 francs tofungoli mwa kwanga biso na leki nanga tobandi olia moko mosu tokozwaka neti tike tobeti ta mosu makolo to apres toke kozwa bisi kote mosusu apres toke kotala leki na biso wana kaka bongo amoyena tanga baplace eza te mpo aza moto moko ayebi mpe bino boyebi ye bosepelaka ne me na kamwe histoire ya moto ekoki kozala boye nde nasepelaka na ye nandimaki teke histoire ne kokozala boye yango mokili oyo to sous-estimaka bato te bamama oyo baboyaka bana na bango likolo kaka aza na libala likolo ya poapoi un jour nzambe akotunaka bino un jour moto ayaka na mokili abala abota kobota nde yango wana mpona nini ntango nzambe asaki ka Adam ye moko alobaki ki n'est pas bon nzambe biloko nyonso asalaki be abi tout était bon asali likolo na se asali bamai aluli me ntango asali moto aza ye moko alobi non moto fo azala na moto
et puis alobi allez multiplier vous asala ki multiplication asala ki ndeka mwasi ndeka mobali na biti ba se multiplier pour nzamba osala rasu mokili te loi ya multiplication eza ya nzambe tango yo multiplier loko na mokili okomi ko négliger eloko ozomona ngo lokola saleté tala eloko nzambe apamboli moto abengaka ngo mbindo te bana bazali kaboko te pa ya nzambe mama papa place ovanda surtout bino bapapa bokosambisama liboso ya nzambe onga nasaka masumu te nasambelaka na ngai ngakutu nakombolaka eglize me mwana oyo osundola na Kinshasa akoma shege mwana amelaka bangi oyo bengana libanda okoma kotonga mwana wana aza sorcier mwana oyo lelo yokanga ye ndoki opesa ye bapaster baviolaka ye okosamba na miso ya nzambe okosamba na miso ya nzambe mwana oti na libumu moko oyo bimisi na makila na yo mama te bavivre abongo te bandeko na ngai eyoko sala ke ndeko na biso ya mwasi jeune fille na biso po aza jeune fille azobeta je suis pas sûr akokisi même 25 ans bapasi wana moni mwana so akoli na pasi ekomisaki mokolo bapasi wana ti na baseza wana azokenda sengaka biloko bamosusu bakomotimbela ye bamosusu bakomotonga ye akipaka na ye te essentiel kaka lia batinda esoka batindi ye na nzela mwa pire sermon na quartier atindi fo akende mbangu po ayebi ke récompense na ye ezali mama akotambola boye ketche eza te akomi mpe amoni moye te akomi mpe kolinga mwa basheri alobi azalaki azalaki na choix te livré à elle-même mutu akosunga eza te akoma kokende église mais akokende église mais epesaki kaka posa akoma kokende église ya combat spirituel akoma kokende yango nde bandi okitise motema akontinue baklasse aye kozwa mwa copain bacopain yango mpe kaka omona ata mosuka mwa 10 mwa 20 mwa eloko moko boye mais motema nde bandi osepela te ezosepela ka binzambe fungolelanga akenda okanga mate ya combat spirituel akendaka na ye abetaka makolo po akenda adoration soki adoration eza na 14h ye akolongwa makolo 9h abandi kokei makolo ana tike te akendaka makolo apemaka ntina limete bu ake akoti adoration ndenge moko azote azolobela biso kokende kakoyoka baenseignement nani akokipe ye mpe na baeglise wana bato batya ye ka bakotya ye mpe ka te me akoza mpe na bato mosusu osola na ye moto mosusu mona osepela mpo aza mwana kitoko tentire tala pembe tala suki yango babandaki kosepela na ye omona bakabele mwa 200 francs omona bakabele alingaki kokomba donc oyebi kaka mwana oyo banyokolaka mwana etiki azalaka gentil même place balobi na azala gentil te azomilingisa azoluka balinga ye ayebi eloko oyo babengi amour te ayebi eloko oyo babengi mama te ayebi eloko oyo babengi papa mais papa akufaki avant ayebi eloko oyo babengi affection maternelle te mama aza vivante mama komo yoka esoni po abotaki ye jeune aza sujet ya soni bandeko mwana noboti boye mwana na nde na moni tala nzoto tala bien oyebi te mosusu aza avenir na yo ya lobi mwana bafrançais ebele ngabi bafrançais ebele oyo ozoloba boye duka tozalaki presque meme shege alobi mama nzambe ayebi kosala bato grâce na bandeki kokutana kaka na bakamarade ya bafrançais na profitaka na bafrançais oyo papa atangisa ye nga bandeko eza facile te na nga moko to namonaki ye na lela nalobi te nde mwana aye kozwa moko mosuka examen de temps ezaka journalais bayaka na journal mwana no azwi bato kuna fufu azwi bakamarade ne mosusu mama bato nyonso basepeli mama aye félicitations nayoki ozwi ozwi bon ça va lokolo ozwi nayebisaki soki ozwi awa na ndako te ozwi examen d'état okokisi 18 ans na ndako te kende luka vie mama nasali na bi okobima lelo alinga mekalobi okobima ndeka na ye na 20h bimaka kende koluka place luka bandeko papa na yo na bina bomengo no na boyi na makambo nyonso na boyi et puis oza su muta komba awa na kati ya ndako na nga komba spirituel te kenda ta na lopango bandeko na nga ya famille kuna kende kovanda na lopango abi kuna moto na ndenge na ye na lupango ya famille kuna banoko baoluka babima na nga kote ya bopapa basalanga ndenge moko mama banoko na nga balukaka babima
okovanda wa te na lobi kanga biloko kende kuna nasi na futeli esili kende koluka no osa université oza na 18 ans oreglaka obima bele mama bala tala bassin o héritage na peso ya bassin ta makolo mine na peso ale kende oluka mbale oza pe pembe benga na mwana kangi bilamba kepa ba voisin apesi bilamba bato bazotala kaka mamondoki mamoyo oza pe mpoli obangaka nga te po soki papa na bango wana beau-père aza kotuta leki na ye na bageno abimisaka leki ne makila na monoko moko mosusu lino ebuka na pa ya loba te omona bakobeta mwana mama na yo soki alobi ye azopesa éducation yo lingo akobebisa éducation mama ndeko mwasi ake pa camarade moko camarade yango abombi une semaine na chambre papa apesaki biloko akolia mama na bango ayekotimbela babengani ake pa camarade ne mosusu bapesi bango ndako akova lokwa bandoko loba français siko bango bazokazaka aza pe mwana moto abie nzokanda aza na ye mwana ka ya débrouillard misuka makasi kazotambola na ngolu ya nzambe siko ta mosusu omona amoni baveille de prière nde ezaka na église mama aprofite ake kovanda une semaine so bino bokoti jeune na 40 jours wana ye asepeli ake na bergerie akende kolala nzokande ndako eza te botika na seki te meza mawa okomona ka moto aye jeune prière nzokanda azolela mpe ayeba pasi place mpa kolala eza te mama atunaka ye te mama akipaka ye te ndeko mwasi atambola kaka na nyonso wana omona ye ka na quartier aye ota leki na ye ake lisusu kuna ake kota leki papa ne atikaki ye lokwa papa ne atikelaki maloba azalaki kasakasa kaka bongo aye kozwa ndenge ezalaka kaka moto mobo aye kolinge na ba 18 ans wana aye kosepela na ye babandi kosolola abandi mpe koyede mwa moke makambo ka ndenge ezalaki aye mpe kozwa su place moko boye ayaki kovanda so mpe paspire moto kaka azwaki ye nde ake kosala métier moko boye na koloba te nde akei abandi kosenga kaka neti koyemba abandi koluka kaka makambo neti ya koyemba abandi kokende kaka ndenge makambo akosala abandi kokende kaka nde mutu wana o babandi kovivre ne ayebisi ekende kosala métier oyo abi ozobaka français kitoko oza deya diplômé akomisi ye neti ezalaka na ifasik akomisi ye na ifasik alobi yo fotanga bacour oyo mama andimi ka mutu angunaki mokolo na ye po azwaka place akolala ndenge kaka bande kotanga moko mosusu bayeko ake kotala leki ne tala libumu evimba leki ne aliaka bien te akozwa su alingaki akozwa leki ne alobi naza maladi na okoka te ake koyebisa mobali na ye wana abinaki na koyebisa ye bongo na ye kozwa yo nzoka nde leki ne aliaka bien te beau-père abetaka ye mokolo kaka ye azokanisa ya kozwa leki ne ya kotala na quartier baotali kaka boye leki ne akufi abaluka na mabele abanda kolela nde place eseki mama na bango abingai na yo mama merci na yebi mokili oforce nga na yeba mibali oforce nga na shina tika na libala na bana na yo mama merci oya ngapi azaki leki na ngai oya azaki mosopo papa tikela nga kufi na tika eka na leki moko oya azali kuna epa ya bandeko ya mwasi ya papa na nga kaka ye abanjolela mama bakompe kuna kota voyage ki kuna abengaka na ye te papa akenda otala leki ne moko mosusu bazwi adresse ya mama na bango numéro mama na bango tobenga belle mère bamosusu abenga marâtre aye kosi manifeste ngai ndenge nini alobi mama toluki babinanga adresse na yo otindaki moto kuna kota ndako leki na ngai basali tu babengi nga wana batelefone kaka ese komi nango sikoyo ndenge eza mpe kaka aza ne jeune fille aza ntango batelefone nde akeko abina nini azwa leki na nga tokende ovanda place nga nazali mosala moko nazwi aya kozwa mosala bazalaki suna mobali wana te aya kozwa mosala me mobali yango abandaki kokipe ka azwi mwa studio wana moke akomi kovanda na leki na ye ake kozwa leki na ye wana mosusu bakomi ovanda mama na bango atunaka ye te akipaka ye te me abanda kokeka na quartier atalaka baleki na ye wana mosusu po aza na ndeko te baleki na ye wana mosusu misatu
loko ayebaki dia bakombo na bango bavanda na bango bazokola tamusa amoni bango na nzela ka bongo akomaki so ake musala na ye wana abandi kutu koteka eau pure ateka ti eau pure azotia eau pure na balabala nde place bakutanaki na moto wana asungaki eau pure na balabala azoteka eau pure mwana kitoko pembe ateka ba eau pure donc asala makambo ebele ekutela ye mpe kolala na nzela alala nde place akende ye kosala mosala wana ntango ake kosala mosala na baliaka na leki na ye bamelaka mosala wana sikoyo ematisi ye mosala na sikoyo bakomi komona ye ntina RTNC nde bandeko mama na ye première fois bamona ye bakenda koyebisa mama na ye akona kitasa sozo ba français ezaka option sozo ba français bakotia liboso aleki na la voix du Congo bamona ye famille panika apesi kombo papa na ye na mama na ye atangi ka mama na ye alobi me mama na ye azalaka mpe so na mama te ye mpe atioli mama ne na televizio abi azalaka na mama te longue histoire babenga mama na ye babitala mwana obwakaki mama na ye na soni wana aya mpe koluke te bavanda mosala yango mpe eye kofuta ntango mosala yango eye kofuta aye kozwa ndako ya monene afungola magazin moko ya monene ntango afungoli magazin na monene mama na bango na soni mokolo mosusu akomi kaka kotuna akomi okende pa bato bomonaka intel bomonaka Solange na oluka Solange joka nde mama wana place atikala so mpe libala ekufa ye akoma kovanda pena na balubwaku pena obabaka pena mikonga kutu bien donc nde akenda nde baye kobete lisolo ya intel ya Béatrice oyebaka te mwana na yo akoma koleka na tele mwana na yo akoma koleka na moto munene babengaka boye mwana mokili nzoka nde moto munene oyo antuka leki nanga mwasi nzamba sunga yo kende liboso moka koswa ata na mama na ote na nièce na za tante na yo te mais na koza ka tante na yo par alliance okoza nièce na ngai okoza pe leki nanga po za âge moko na leki nanga mais na bwakeli okamoka koswa tamboya na mokili omona makambo babenga ye kutu ndoki ye na leki na ye mama bango akoma yobenga bango baza na kindoki baye po baboma libala na ye bana oboti na libala bazala na ndoki te ka bana oyo obotaki na libala liboso bandeko tolanda su mwa ndambo bandeko babolingo ndeko na biso aye kobeta na lisolo azongi mwa nsima alobi kutu ntango bana obandaka na lopango ntango na ovandaka na lopango wana famille yaka kosala ke atombaka malade bamemaka ye na hôpital asalaka 2 mois na hôpital makila esili ye bato nyonso bazotala bagroupe makila na bango ekokana na ye te balobi babenga mama na bango abenga po akimaka so azongaka so na lopango abandeko akota papa na bango bana olinga baviole ye abandeki kosalaka bongo ake kota bandeko ya papa ake kota bandeko ya mama koto bani baviole ye koto bayebisi babi tozobenga mama na biso biso makila na biso nyonso ezokokana na oya yo te babengi mama na bango alobi aza wapi o akotaki depuis quand eza zemi te avorte te babi avorte te loko te mwana azobela tala kaka alobi te nga mwena ye te na bimaka te sans poids mobali na nga aza te mwena bimesa te mpe nayebi te soki nakoya mpo mobali na nga alinga asu makambo ya bana wana te médecin oyo azalaki kolanda ye alobi oza mwana moko kitoko nazomona avenir epano moto bamédecin tamosu baka bakindoko nango basiance tango toyebi te alobi bolukelanga mbongo makila oyo ya ye ezali awa mais eza ya mwasi moko azolinga bota soki bapesi mwasi wana te mwasi wana kokufa me ngana ye mwana oto wa makila moko likambo te bopesa mbongo bapesi mbongo batransfuse ye makila mwasi wana mbala moko aboti docteur apesa makila na ye po bazongisa mwana mwasi wana bikamwa ya nzambe abima na vie alingaki akufa mama ne atika ye akufa ndenge leki na akufa banda wana ata batata mwasi ne balobi na bapapa leki ne babi ozalaka no na mama te sikoyo azotuna motuna na ye alobi mama ejika sikoyo ndenge nazali boye nga na leki na nga na minute o bref alobi kutu mama na ngai
mwana boso basu domestique a betele bino ya impoli o ya uta mboka oyo akanga ye déjà mona déjà nde babimaka na beau-père o beau-père abande kolinga te babengane po camoufler makambo mama na bango yaki kokange en flagrant délit tango akange en flagrant délit jokane moi amosa azaki dia na grossesse à 4 mois balobi mama na bango amema abokola zemi wana avandaka na mbanda na ndako likolo ya poa tozosala live lelo ça ne va pas likolo ya poa moi mwasi wana bota mama na bango abokola bana wa mwana wana mais fi wana azaka na ndako mobali alobi okoko bengana te toyebi te so bakisi toyebi te soki domination toyebi te so caractère libala liboso ya mibale aboko longwa ye ndeko mwasi na minito mama koma na mikonga so pe baboya na so pe tatango akufa na tuni bien te poison ligne te mama koma na la gomme mama koma kolukisa ye mokolo mosusu kaka boy bakutana na mama banyo fukama mwana nanga siko yo ye tango mwana komi na mwa bozwi alobi na minito oyo natangisaka mwana ya papa na biso leki nanga demi frère nanga o na koloba kutu demi te mon frère du sang o na tika na epo papa nanga mutapesa nga bolingo papa nanga zo kufa zo lelaka na kombo nanga tika kinga moke na 12 ans alobi mwana oyo abi mwana nazofana na quartier moya luxe o musala na ngezo futa na teleki na ngai na bekola bana bata mbongo na sala kabwepo azo ata mwa relation bata mbongo asekisinga kutabi mama ejika lobi to fungwa mata leki na ngalo baka français nazotangisa leki na nga akumi na 5e des humanités nazolinga leki na nga soka zwi diplôme d'état na ngolwa nzambe soki akoki koya poto soki akoki ya poto ndengai na se soulager poto zaka biso mibale na ntaku nanga na kotsa mobali te pona bena leki nanga na mona mama nanga sacrifice nga pona mobali leki nanga deza bonga moko mama nga moko papa mama na bango pe kuna akenda ondira bota abala na ye kuna totikala kanga na leki nanga la biso na buto la biso na moi tozaka na leki nanga so azwi mwa copine fo ya kolakisa ngai abenga anga ka mama abina obengo ka mama atoza yaya na obengo mama na zana shwa te leki nanga akenda kutu kota famille papa na bango famille mama na bango rare azala kaka nanga biso meto tika bana tike toyebi moto te toyebi papa te toyebi mama te leki nanga tanga na école moko ya wow ndenge tozali boy nga vi moi moke bien na zonga université na tanga kasiko na université na zongela classe au bango bapimela kingai nzamba sosala année prochaine na okota tamsuna ba licence na ngai ndeko na biso mwasi entre temps zo dispatcher musala na ye wana soki na boyebi epe bato bele balingaka ye mais aye ko pesa histoire na ye kaka epa ya mama Ishika bébé pona nini ayoki nga depuis Kinshasa alobi nanga engalisa.com ya yoki alobi atalaka de YouTube po aza na wifi na Kinshasa donc avant na peine na quartier privilégié ya bien ya Kinshasa le kola musala na ye mais sikoyo motuna amona ke mama Ishika bébé azalaki na moi sagesse selon ye pona kotuna alobi boy mama Ishika tango na yoka kayo na yoka ko chaque jour na Congo tango na yoka ko na mona ko moi sagesse na mitu na kamwa bonzambe ezali moi engalise ezali na lobi te ngai na kozwa solution mama na nga siko na pasi mama Ishika na yebi bien ke ye mokazoloba okoloba na nga kaka limbisa okoloba na nga kaka le pardon est une puissance qui libère mais na minute motema na nga ekangama naza l'espace ya kolimbisa mama na nga te nazo luka espace nazo mona ye moto te soki moko première fois na mona mama na nga na bala gomme na pesa ya kolia na pesa ya komela na pesa kai na ndenge na kotise na ndaku na nga atala ndaku na nga na bandako ya benga na nga etikala kokoka na te en tout cas na kotisa ke na haine bolimbisa ngai na pesa ye mai na pesa ye biloko kolia to na koti na chambre mai ya miso ezotanganga nazokanisa mokolo nazaki na hôpital nazokanisa mokolo yo aboya kopesa nga makila nde na kufa nazokanisa mokolo abengana kinga na butu nde ba violanga nazokanisa ba viol oyo nzamba permeta te koma na vie na nga soki pe ezali ndeko ile loba kaka kobomba na hotel mbala sima fungama na yo kaka to yoka to consoler pota na yo soki po moni moyen te nano okomi prêt te tika kaka
nazokanisa banzala nazokanisa nakomaka mwana etike nazokanisa baopiro na nobela na nzela mama na ngaza na bomoi nazokanisa bandako nga noki dosukola basani mpo nalia nazofefela ye moko alobi nazofefela kolia nazokanisa yango natambolanga na leki nanga ndeke mama ya mutu mususu mama ya leki nanga abokolanga lokola mwana na ye mama ejika naza na espace te ye moka sakatelinga mama ejika naza nanga na espace kolimbisa mama wana te nayebi kazonyokwama na ape capable kotia na ndako place na vandi makoya koboma ngai wana kote wana mama zelana mpoto ebino etada mama na bilote po mama na motema ya ndenge wana nayebi kendeko olobi nanga déjà que nakoloba kaka yango le pardon est une puissance qui libère. Po oza wana oza na mikakatano okangi motema na yo mama kanisa bosana mabe nyonso asala yo kanisa 9 mois amemaka o quand même na libomo soka kangaka makolo nga kobima te soka kenda osala avortement olinga kobotama te kanisa oyo asali yo kanisa obima epa na ye nayebi kozokanisa liwa ya leki na yo oyo akufa mpo na banzala mpo ya lingaki bozala te bozalaki lokwa microbe epa mobali ne bozali lokwa microbe me nzambe asafuti ye moto mosala na ndako na ye azobota na mobali oblige ya ndima moto mosala kenda okuta bango na mbeto meso na meso oyebi pasi ayoka azalaki oblige abokola mwana moto mosala mwana mosala komi komake respect na ndako ne deja azwa lifuti na ye nzambe oyo akosaka te mama deja azwa lifuti na ye tala mwana kitoko neti yo boye moto nyonso so na tangi kaso na meka otanga komona bato bakoganga mama naza kizenge aza ndoki bakeluke na place azali me yo lobi na bomba kombono mpona mama na yo famille papa na yo na bomba po bakoma koyaka kosenga yo ndeko pesa ya kolia ya komela me kotia na ndako te soko za mwa mbongo ofutele ndako wi kovanda na ona mama no ndako moko te toyebi misala na ye te po mama oyo akokanga motema bongo tina meni ti leki na mobali akufi afungola ka motema te wane komi ba dose ya spiritualité ya mwa sorcellerie na kati limbisanga za mama na yo e koki pe kozala ba sorcellerie to ba kosimba bakisi ya haut niveau wana eza envoûtement te po moto akozala envoûté ayebaka pe mwa moke nazalaki envoûté mais moto pe ye moko azoparticipe na makambo wana afungolaki yo porte ekokozala kenda place moko afungola yo porte apesa yo à la merci de tout le monde kasi nzamba botoli yo na maboko na ye so moni mama azobenga na mwana ne ya kitoko boya la portée de tout le monde ba violer etali ete eza bisala ya butu ta mosu akokaki kozwa ame na yo te po famille papa no baseda te u nzambe asede te yango wana atikaki yo mibali siko bafungolo baporte babanda kokushe na yo bafungola baporte po puissance oyo ezali ya puissance oyo ya rapport sexuel eleki bondoki po babi olali na ndoki bokomi nzoto moko donc aza capable ya kozala na monde de ténèbres yango atikaki yo ayebi ke nzala na pasi okofungola nini makolo lokola ya koki yo te ateki yo na moins cher moza étoile nzambe azalaki na yo pe leki no akufa bayebi makambo ye na mobali na ye me yika mpiko ndeko nanga luka place ya kolimbisa à vous le clavier tika ete bandeko langa pe bakomela yo ebele mama kitisa motema oza mwana nzambe nayebi ke ce n'est pas facile nalobi te bovanda na ye ndako moko soki ozopesa mbongo nobondela excusez mbongo no ekende pa na ye pamba te bo excuse nga mpe nasali ya renvoi brusque mbongo nobondela biloko opesa obondela kolinga ata yake pa na bino mingi soki moye eza zwaka temps otindi ata moto ake kotala ye